kokutana lisusu na ntongo ya lelo. Donc ndenge tokutani boye eza malamu. Sikoa naza na bamama na nga kutu balesaka nga mikolo nyonso. Bamama mozipa bamama mundele nde bato bayebi nga ya bamama baboti nga bangwana na bamama Marie. Donc peut-être ebele oyo bayebi nga te naza député te nani sekudikache naza nde mwana na bino siko ya kokanisaka nga mpe naza na mama aza na mboka balobi soko olingi umela na mokili mingi tosa mikolo na makomi balobi boyi soko pe mona olingi obuka mbuma ya malamu tosa tata na yo na mama na yo baza banzambe ya lelo ebele bayike bazopinga bino bandoki ebele mais il faut tuna moto azofinga ondoki esa okoma na ajo yoza nde motuna ya kotuna kanano biso Voilà, aussi ça même ata semaine moke eza facile. Ebele pe balamuki lelo mais bakoma lobi te. Mais yo si semaine tala losambo ya malamu yango oyo. Bozwa mwa muke na bino bokabola na ba mama veuve. Bozwa muke na bino bokabola na ba orphelin. Moto akosala bongo yenda akozala na bokonzi ya tata. Amen. C'est-à-dire que ndenge topanda kabwe ba mama veuve ndama yebi bini. Amen. Pour que moto akota bokonzi ya likolo ibale kana nzela nini ba mama veuve. Ndamba yebi akomi na mpibe lisika nyonso. Donc pourquoi tu as beaucoup de licoler date que moto yango te zala na boli eza moto te ba mama nanga motako sabino te que moto te dala soko tondisa mina bolingo nzamba za na droit ya kosala loko yo ndimaki te amen parce que elle to lala kinana ndimaki ke to lamuka donc ye moko apesi na 3000 francs basunga ba mama veuve ye moko pe alobi na za mama veuve na te donc eza mbongo ya gouvernement te meza muke oyo bandimi bana na bino ya eklezia oyo bazoluka pe nzambe pe apambola bango yango nde basungaka bino ba mama veuve euti na leta te donc eza pe mbongo ya mingi te eza kaka mwa muke mwa mbongo ati me oyo eza esengo nde komona na boye bilongiso tomona ni boye ya mosu pe toyebani okoki okutanga na wenza mawanga pasteur boni ngapi na lobi mama na ngaboni eza koyeba na mobimba ya mbongo eza lope loko moko ne balobi na makomi moko te kaya na ba problème na na ndaka nzambe pe azonga lolenga yena na pesi bino mbongo na bare te na terrasse pe mais na pesi bino mwa muke na kati ya ndaka nzambe moto nyonso to ayaki na ba problème na malade tika ete ozwa guérison tokobanda no baorphelin na nsima parce que baorphelin toza na bakaya baorphelin mosusu tokokuta bango baza na mwa mpe ekomélité tozosenga baorphelin mosusu baza peut-être bapara bakomisaki baani uniforme te ou bien baani ekomélité l'église esengi bo parfois bilamba mpe mosusu eza soko tokomi pa ba orphelin oyo azotanga oyo aza na uniforme azwi kayene ya mwa bike oyo pe aza na ekomélité bakomise te uniforme pe te wana akotikala tokozwa nkombo na ye ke tokoluka moyen nini na nsima eza makambo ya lelo te moyen nini na nsima ubia elendi mardi tolukela uniforme tozalaka lobi na mokolo ya eyenga mokolo ya dimanche après kiti tokozala na service moko ekozala wana lobi eza te ekoya kozwa mbongo
mais lobi eza kokomisa kombo okomisi kombo na sansi nini na sepelaka neti bamamundele mama na tout le temps na dérangeaka lobi ezake bamama oyo bakoya tokosambela na bango na nsima ya église olingi oteka longuba olingi oteka mwa gato neti mamundele kokanga maboko boye bofinga okandoki noza nondoki te mais so ozoteka longuba naona coin ata moto afingi ondoki yo moko otieli pa naona mwamba ole donc nde ekozala mwa mpe malamu mingi lobi toza uniquement tokozala na église okozaka na kati obandaka libanda eza na ngo mabe te mais na nsima église biso na bapote tokozala mwa mpe charge donc tokopesa moto moko akozala na sécurité na biso wana akozala wana na porte na moto moko baza na mwa mpe facilité ya koteka mwa lunguba mais okozwa mbongo lobi te lundi ou bien mardi nde tobandi mwa koluka mbongo 100 na moto te mwa bake ya lipa eza so mamundele combien 6 000 donc na idée na biso tozwi mpo banda bien mwa 12 000 tozwi mpe mbongo ya mwamba topesi yo peut-être pe soko base ezali sava so eza pe te mwa mbonga donc a partir ya bango ya 25 000 mwa 30 000 bapesi yo koyoka soni te banda libanda tekaka lunguba na donc mpona lobi ekozala bongo mais mpona lelo tokozwa mwa eloko na mwa loso ozwi okei na insiste awa teke boya kosambela sofe kaka lobi oyo alingi aya lobi aye oyo amoni ke église oyo eza malamu atikali mais soki oza na église na yo azobenga nde bato batonda na église na yo non je crois bamama na nga mamundele azalaki na baannée passé donc tozalaki mpe awa ebela bato ese bato bazwaka mbongo na année passé ese tosambelaka awa ese totunaka bango ke ozwaki mbongo osalaki nini non tozalaka kuna te mais lobi mpona bato bakolinga bateka obia moto mpe alobi ke te nanga ateka te mais nakiolanda na odike ya lobi non nayoka nani parce que célébration na biso eza elamu sene mais sene balobi ni bolingo soki oza na bolingo te ata omeli be ata olei kominya ata olei lipa ozosala mosala nkulu nzela ya bokonzi ya likolo nde bolingo donc tokobanda peut-être kote oyo bana wi mama so motuni ezali eza mpona motuna te tala maboko na nga eza na grève auti classe mwana apesaki nga invitation yango na ye en tout cas na pamboli yo mpo naza mama mosala ozosala ekende liboso na klase na ngai naza na mwana moko vraiment naye aza na bakaye kaka mibale aza orphelin te na ntango nake losambo na ntongo nabimaki avant ezalaki ifale namona groupe moko ya bamama nayebisa bango soki bakoki kosombela ye kaye soki otali na uniforme meme alati olie ezala pembe eza kaki mama ayaki aye kolelanga alobi madame mwana oyo lokola aza na klase na yo na sepeli sanza mibale oyo tozalaki na congé bazalaki na kati ya église losambo mpo na tata donc tata aza maladif yango wana olobi bakomisa baorphelin mwana wana nazotuna mwana wana deja asi akomami mais etikali peut-être mwa ndenge aza na mwa mpe de kaye tokobakisa mwa 3 kaye mais mpona uniforme ive lobi tozala na ta ya kokutana mpenza te parce que papa na kati moko nazwaki engagement bakaye ntango tokaboli na bakoko ndambo etikalaki bokilo alobi mpona bana ya bandeko na ye mais kasi nazosenga nde mpona bakaye azokoma te mutu na ye tosi tobongisaki bilamba mpe ya baorphelin mosusu eza wana mama tosalaka eloko nyonso tu na mwa mpe organisation oyo ezodeborde lelo nde tokusi tolobi lobi na lendi eza mpona baorphelin eza mpona bauniforme
na kokomisa mais lobi fo komisa kombe eza te kaka lebi oye oona ye kokomisa te lobi nde oye église après église bakomi okombo lendi oye bazwi o mwa taille bataye bazali bazwi o taille batongeli yo kaye ozokende na yango kaka lelo omemeli ye. Ok. Zamba pambolona na malendi simo lobi na biso awa. Ok, sino mwana na tuna ezabo. Na ko lebi ko na ba mama o ba kufela mibali. Siko ndeti biso tona maladi biso tsanga na bango. Na ebitele msiza masumu to ezali mabe. Toza pena nazana mama nanga o penja asipota kanga butulu kola moyo. Azo anana sima. Mama yaya ma bébé. Azo anana sima. Bien sûr que aza veuve. Aza na veuve. Mais makambo asala ke pananga na considérer comme iso veuve te. Donc biso penja lelo ezaka ka ofele na veuve te. Moto pe akoki ozala ebosono mwa défaut bien likambo mosusu ou bien azosenga mwa akisi eza na bato mosusu basi baleki na ngondo Maria ou bien na ba hôpital kaka ekipe ya église tokabolaki ba ekipe na ekipe eza pe ndenge tozalaki abamonaki bandeko mosusu baapesa bango traitement kuna mwana mwasi baapesa ye traitement kuna eza ka na cadre ya lisungi biso mpenza association eza ke tosunga moto aza faible o aza na se ozala mama veuve ozala ofele te mais so oza na baisse bon comprendre baisse moi en training so tolobi tosunga kama mama veuve mais siko awa moto alenga na malaria tosunga ete kaka po akufela kaka mobali te vanda olobi malamu sikoyo baka ya lolenge wana baka mama olobi question na malamu parce que soko olobaka yango te na suki elingaki ekomaka mabe baka ya lolenge wana oui okozwa mpe mwa loso na mwa mpe 100 francs mais yi mpe koya alobi merci na oyo nyonso osala mpona biso bamama topesi yo merci topesi yo mapamboli topesi yo kende liboso mpo nini ebele mpe baokanisa bamama oyo baza na pasi te ngai mama na biso aza na ndako amona azuki aboti biso mibale leki nanga mobali akufa natikalaka anga moko mwaye na ye na ye eza te yango wana nakoti komoni mpana parce que bino bato boye awa peut-être moi makolo eza makasi mais toza mpe na bato mosusu batikali na bandako moyen ya kotambola eza te donc wana ke oza na mama moko aza na ndako aza na problème sérieux donc lobi na nsima église komisa kombo na ye lendi oye opesi biso adresse tokokoma na esika wana na nsima totie na olosambu parceke eza na bamaladi mosusu tozonokama eza kaka ya munganga te eya na maladi ebele eza ya milimo mabe parceke nakokoma akodetaye te maladi na oyo eza ya munganga te eza ya milimo mabe tolandela yango na losambu donc eza maladi nyonso to esilaka na munganga te mama mosusu atelemeka eyi mama toyoka wana otya makelele mimali mpona loso mutu akoki koya mpona loso mutu wana satana ye komeka mwana nzambe bongola libanga wana oza na nzala makasi bongola yango yalobi moto akoki kobika mpona loka kolia te soki mpona loso okokaki kobika kati papa nazozongiselo merci na nzambe na yo nakanisi na sanzo ndenge bino mosambelaka wana libondeli alobi nalobi okuna ekubisi maladi na ndako mwa mesa na ngai kozala wana bebeti soki bino bobandi kusani wana nyonso nyonso ozosala
ngabi nzambe wana mpona yenda koki kosala na mwana na ngai na kati ya ndako te soki nzambe wana aza nzambe na bomoi oyo asekwaki mokili mobimba nalinete mwana na ngai lobi atatu papa ngai moko na koya kotatu nzambe asali mwana loboko esalami boye moye ezonga boye ntango akomemisa mwana kaka mokindambe atia mwana amela kasi lobi lelo mwana asali koza boye ntango na ye kokumisa nzambe nzambe azosala tata bino nzambe na bino akoma na bino nzambe wana soki biso bamama tolei loso toyebaka ete ye asalaka onga nakotaki na kati te nafandaki pembeni bino bozobondela ti na kati nga mpe nazobondela kabi nzambe sala nzambe na bamosala nzambe nayebi ata kombo eglize te kasi nga na nzambe yoni nde oza eglize nde mwana na ngai asala nini abika vraiment ekosenga epa na yo na nsima okotikala mwa moke mpo okomisa nkombo mpo ke lobi na ngonga ya matatoli otatola monene na nzambe parceke balobi na makomi oyo akoyoka ngasu soni nga mpe nakoyoka nini soni bayokaka nzambe soni voilà parceke ye nde moto azosala mama félicitation toke pa akoko mpo toprotire tomeka parceke bato mpe mosusu bazoya nzela na olobela yango wana na ye mpona kolia te naliaka na ye mpenza kopesala mpona na ngai mpona nzoto yango banda nabotama nabela mpema te kaka kokuya na pei na malali na boti ebeleli nakobima nampema malamu nakaisi na yaka esabelaka nga nde ezosilaka ezomasa lelo nakotia maboko na ngai na makolo na ngai na motema na ngai kotia neno ngai na lisango. Voilà. Yo moko kutu obandaki koya mwa moke awa omonaki mpa na biso na bato baza na bamaladi ya maboma quand même ebele ya bato boyebi batémoignage ebele na bato baza na bamaladi ya bambasu maladi ndenge na ndenge quand même eza na makambo mosusu kutu balobaka kete profete wana soki aza na eloko mosusu me bazoyeba te ete sekele ya nzambe eza na bolingo soko mosali ya nzambe okangami na bolingo nzambe akopesa yo nguya mosusu ya kosala bikamuseli mosusu oyo bato bandimaka te donc nzambe vraiment asunga bana baopele na nsima bamama tozokende mwa epe malembe donc bapesi yo osimbi nzela obimi donc bapesi yo osimbi nzela obimi bapesi yo osimbi nzela obimi nzambe mpe soki ake okutanaka esili oke wana ozwi priere mama toza na nini soki okozonga klasi zonga klasi awa eza na désordre te tozokende boye eza na bamama mosusu bayaki 6 heures ok nayebi sécurité na porte donc c'est-à-dire que toyokana po toganye ta po tomela te tozokende ka boye tosisi tozoki ka boye po toganye ta donc eza nango
banana. To banana boy. Mama opesa espace na caméra. Yo, já veio de novo. O filé nasceu. Yo, mobile naende keshobola kidogo. Te. Neki na yeye. Neki na wale wasoma yako yeye baba kale o filé na nasceu. Simba wale wasoma yako. Problème na hivi santé ou bien problème. Santé za bien te. Donc ça santé za bien te, les gens senga yaka lobi ba commissaire kombo pour to joie on pris en charge. Et bien on pris en charge. Faut supporter pour que tout ça il s'en aille. Landia ye zaka ya lo se fait meza na kama kulandela kwa mikolo nyonso. Mama Naomi Zela tozokende kotolandisa bule. Mama tu. Bien obole kana ko. Mozi pe ndola mbia bicho bonyo. Agora balanço. Ogela balanço. Okangisa ba kit. Pasteur Iko pona monnaie. Yo kana yo lobby yo zaka ya koteka. Lobby yo kutu yo to sanda kana yo kendola mbana lo so sombi lo melo kalingi kana ezalo. Kana wapi zaka lo. Como a vez também não ganha. Ovanda ka boye. Zalaka na kiti yo. Zalaka na kiti yo. Yuzela kokenda male mope bapesi mbongo pesi loso, pesi mbongo pesi loso.
bato akiti bakala nayebi wana posa sikoyo nde osimba bo ozwi mbongo soki awapesa opesi mpe mange kuna yo change mwa mike mike seki tolekaka bia na kamera outa mboka parce que tu as un cérémonie. Mais dans deux tu as un
na omi kokatisa boye te opesa baofele mosusu aza na kai ya nini protocole nini ayokaka te. Salut, salut. Makaye na bino ezwana bilamba bokopona mpona baofele ofele ipe bolumba na yango ya bamama Oh, c'est vrai. Baby, si caméra ziki ta molini. Ah non, mais bon, maman.
Zela. Josias. Une fois, pas 500. Mama tena matokeni. Merci. Mama va déclarer Motabika kana liloba na Nzambe. Okay, oh basi zuilo basi wa zuilo liloba Nzambe ozui. Mais tozaka na kondima biso nyonso tu tozwa mukemo. Bela leli la sa mukemo. Mina nyose boyesima. Sasa waliza na okiboga. Babo konja. Ngamna pesa ki flash. Moto yake ni bosa da vite. Mama na pesa bono. Pesa ki ya. Adeline. Adena. Shooting hapa na baba. Voilà.
C'est pas là, il dit. C'est qu'il faut qu'il rompe. parce que au Félé, après ça, il y a un sorti des arabes, mais à côté ça peut-être que tu as mis des cas mais quand il y a au Félé, il peut autant antique. Autant antique, elle est déjà samedi, c'est ça la carte, l'autre dimanche, c'est ça la carte. Donc, autant la grâce, c'est ça, les lignes de Koye, tout ça, la vie. Naba Panjisango, voya kupandanga samuna ndenge ya mabe. Po bango baza ba Panjisango. Il fait pas comme à 6h, mais beaucoup na biso. Mitukeleka bato na ebele donc nayebi te Vou sauter, pera, vou sauter. parce que yo mwana moke toye kopesa olo sote wana posa ke botana ou bien soko oza na problème ya maladi nzoto eza bien te minganga baza wana lobi baexamen ezali nga moko mpe na bandi kolandela oyo alingi classe oyo aza na peut-être maladi ya ndeke yaka lendi
tokolandela nyonso wana aza na probleme ya miso hôpital eza na ngambo tokolandela yango ya kosala l'église te sambela l'église oyo osambela biso bana kosaka nzoto naeza na nini okaka ye na bike noko obandira esangani numero combien obandi classe obi obandi te obandi na ote problème nio eza nini mama azali papa azali ozali nde possibilité obe mama akufa papa akufa papa azali mama nde aza te ok akomisi na obino te asi bakomisa yo olukaka mwa kaye na bike ok mama tokomisa yo kombo te oyo osisi okoma kombo te problème na eza ya kozwa mwa mipa mikate pese mwa mipa oyo mokive ye pesa pere wana mipa ozotanga obe otanga kube otanga te otanga mekole nini ekole nini otanga na laïque oza na uniforme ezali ok ozozanga nini na bakaye ok wana bakaye na biki problème nini otangaka ozozanga nini nini sec na kaye na kechi ok bakaye na kechi ok komisa kombo zwa bakaye kechi na sili bamama oboza na bilamba ya baofele bobimisa yango bazwaka mpe bilamba mosusu ya baofele bilamba ya baofele mosusu ezali mwana akoki elamba wana azwi akei bobimisa saki ya bilamba botia wana bakaye komisa kombo kechi tokotala yango L'école nini? C'est Patrice. Ok. Vous avez un problème, vous avez un nini? Bakaye na uniforme. Otangaka vous avez un nini? Bakaye. Bato oyo bana baza baofele oyo bazozanga ba uniforme toza na basali ya nzambe bazwana bango nde batamboli soki ozo ofele soki oya na ofele mere na yo aozaye nana ndimi mere na adaye te mbongo ezoya soki oza prese te ozozanga uniforme tayele azali mbongo ezoya bazwi yo mesure moko lende oyeka koza uniforme komisi kombo ovandi wana eglise leyo tosambela te tosambela biso nyonso tu lobi mama papa azali mama mpe azali ande na mama azali akufa nde papa mwa mosala eza te ya mabe te otangaka nano obandi te siko ye leki na yo no donc oza na susi ya kotanga ok zwa bakaye lobi dimanche na nsima ya eglize toza na ta ya kotwana bino te me komisa kombo lendi oye ozwi bazwi yo mesure tayela kozala bilamba ezali donc okokende kuna peut-être oluka mwa elamba oyo ekoki kosimba yo ya tai na yo me lendi oye kozwa mesure na keti na nini tosombeli olandi mama bokondi ya likolo bakwataka moto moko soko moye ezali mema bango lendi bazwa bango me yo komisa kombo koma adresse yaya pone mo elamba oyo ekoki